Mais de temps en temps, il y a un jardin qui est polé. Tout d'un coup, je suis comparé enseignement na bilanga na mona ki ke bilanga vraiment c'était profitable yango na mitika na ngana bilanga voilà mama tiki na bilanga mama oba monike bilanga eza musala moko ya mabe eza erreur bilanga ifutaka bien plus même que ba biloko tozoteka ba loso banini en tout cas bilanga ifutaka bien. Mbote Balandia Fantastic Info, Tozali na concession ya papa Donatien Kao. Alors le Zali na découverte ya monene ya Romona, mama ya Lokumo, o azali enseignante mais atiki enseignement à cause ya bilanga. Tozunga to solo anaye a me kampe ko expliquer biso changement wana ndenge salami. Mbote mama. Mbote papa. Mama pete biso kombo na yo pe yebisa biso sika tozwami. Kombo na ngai mama agronome Kao. Voilà. Mama Christine. Tozali na Kimbimbi na concession Matandi. Voilà la concession Matandi nous signalons aussi pour bandeko yebi papa Donatien. Mama Madame Yoana ya papa Donatien. Alors mama tu ying to solo na pona makambo etali bilanga na ya Congo. Yebisa biso d'abord au salaki au biso c'est tout à l'heure là na libanda ya caméra ke aux enseignantes mais ndenge ni sali ke au tiki enseignement au koma lelo na bilanga en temps plein motivation na zaki ndenge ni motivation na ngai zalaki na bala agronome siko nga na banoko tangisa mais de temps en temps na banoko ya na jardin ko épauler. Tout d'un coup, je suis comparé enseignement na bilanga. Na monaki ke bilanga vraiment c'était profitable. Yango na mitika na ngana bilanga. Voilà mama tiki na bilanga. Lelo jo sali mbula boni banda o monaki ke non o moni clair na bilanga, sali mbula boni. C'est depuis 76. Depuis 76 no monaki clair na bilanga. Na bilanga. Enseignement zo zanga ote. Enseignement penza na ko rajouter. Nabilanga. Alors, Nabilanga, on met aussi mingi na ba culture nini. Nabilanga, on met aussi na culture. Toza na ba marante. Toza na ba céleri. Toza na ba biteguté ba nini. Bandembi. Bandembi, oui, ndembi, oui. Tozo kolona ba matembi. Matembele. Et puis ba tomate. Alors maman yozali nga la binga kabino ba maman onusi nakuta na ngabona domaine na bilanga na binga kabino ba maman Lokumo kozali maman ya Lokumo est-ce que oyiko conseiller bande ko mususu ba maman mususu oyoyo bazomo na bilanga comme si bilanga eza vraiment na rentabilité royi sa bangoni wana ezalaka erreur vraiment ba maman o ba monike bilanga eza musala moko ya mabe eza erreur bilanga ifutaka bien plus même que ba biloko tozoteka ba loso banini en tout cas bilanga ifutaka bien mais siko l'appel yango o buzoganga tozoganga biso na bino butumo bilanga ifutaka bien bande ko na biso libande ya mboka ba diaspora ya diaspora congolaise ba IEP bande ko na yo pe ba mama lokola yo ba lingi ba investir na bilanga mais jusque là bazo gagner te. Ce qui vous propose, c'est mon conseil. Je vous conseille. Pour gagner le côté parce que mouto tie wana a profiter na yi yo mouto za musika tiler retourne boyin ko soit le côté
autant mieux ce que vous suivez tout suivi et ça alouka moto sur place avant de suivre mon sala wana nyoso. Voilà balandi fantastique info maman lobi faut suivre ça là na musala zo sala faut luka mutu oyoyo akobanda kolandela misala na yo pour nous résultat ya malamu pe o gagner le ko la maman allez maman ce que ko kabola biso pe mayele calendrier o bomona ka bozo mbongo mingi ezala kanini bandela biso na janvier ezala kanini février ezala kanini na janvier na calendrier na biso janvier tolona ka mingi ba céleri et futa ka kitoko tolona ka tomate et futa ka kitoko tolona ka pilipili et futa ka kitoko aubergine et futa ka kitoko voilà là ba courgette ni soana wana voilà. Futa ka pierre bon na moya fwana bon na ngo janvier février janvier to récolter mongo na avril mai avril mai mais na katikati wana tozana biloko msusu tu olona soit ba concombre soit ba bite côté parce que ezala ka très rentable na mbula ndunde ezala très rentable na mbula bilole ezala très rentable na mbula bongo na mo toza siko tozana mo ya uta eloko nini ezo pesa parce que comme ni langa vraiment comme ni usre na suka ah ouais eza saison ya mo pasi to ndengene oyo saison ya pasi août septembre eza penza pasi na bandunda et loko ekende ke mo moke moi tomate pe abondance pilipili ça va encore mais ndunda nde en tout cas to zolo na ngo mingi mingi te bozolo na mingi mingi te vraiment parce que ezoko rapporter te alors bo technique ni yo sala ka mama pour na ko ya ko te kapé ou sala rande ni il y a des femmes qui viennent acheter oui il y a des femmes qui viennent acheter et puis yo moko pe ko kanga maboke na yo o ke ko te ka na pont ou bien o ke te ka na porte ndako ou ke te ka na porte ndako zi pe mbongo na ko zi mbongo na yo ah so ti so iba mama mama bele bazo se pele na mini che ko mona ke no mama o ya tanga ki mama o ya tanga o ya yebi ko koma a yebi makamono so me a destiné na bilanga pe azo se retrouver papa bilanga ezate ke po mama ka tanga bilanga eza d'abord volonté et puis bilanga e futaka bien vraiment na sali comparaison na bilanga e futaka bien yongo sali o keno o tiki enseignement o bwa ki crée bilanga oui o bwa ki crée oui ah oui mais mère à venir à bane sili ko to à venir à bane sali ba nouvelle unité bazo remplacer ba nouvelle unité ba auto format hein bango bazo ko yingila bazo ko remplacer biso bino tiki no crée monique no congo na yo ke na congo na pau donc maman pour ni congo boy crée nga soko yelinga congo na pau na ko sepela mingi game de loba carte va créer ah wana rien mais pourquoi on envisage akate na ma expérience na wana sali ke yupo zaki na créer au monique non mbonge za mo muke au côté na bilanga pourquoi n'est pas ya ko sensibiliser pe ko banana ba ndeko na yo ba mama lokola yo ya ba ke ba mama talanga experience ne wana pour ne sala kangote to zana ba mama pe belé ah wa na contre na biswa to zana ba mama ba oba sala ka bilango ba tika musala wana ba bikoti sa bango kaka na musala wo ya kusala bilango to zana bango wa bazalie belé vraiment bazalie belé voilà to pesio vraiment merci beaucoup na ndingo ya mbibiso na concession na bino o pe ni mo partager experience na yo na ba ndeko e belé mso ye biko tuté mais ba kotala yo vraiment mais na ebite peto zaki na question mo mona ko tu na yo ben lo mo mona na tunda vena tuno na tunito so ko yo bakisa pona makambo tali bilanga na Congo papa ilanga na Congo to senga ka mingi na ministère agriculture aya ko epole ba mama aya ko pole kopole ba maraîcher e ba maraîchère parce que ni bilanga mutu penza passe pona ko vivre parce que ko ko sala ministre mais okosomba ndunda okosomba biloko nyoso bazo sala na bilanga mais tandis que nga na so sala na kosomba peut-être na tegi mo na nanga na ke ko somba ka savon na ke ko somba soki nini na bilanga na ko kozwa fufu na kokozwa mbila na kokozwa tomate pilipili nini alors c'est avantageux ya kozala na bilanga bazala na courage to ministre aya ko epola kabiso na kosomba ba rosoir na kopesa biso ba biloko bele bele oto kokosalela voilà merci beaucoup maman nzambe azala na yo merci to kutani mbala ya sima balande fantastique info soke mission fait c'est pelicio to kosenga na yo soke zambala liboso o s'abonner sous allez la moto na komela biso pe partager ba vidéo à chaîne na biso na bandeko mususu ba yebi chaîne na biso te enfin que
tout ça, nous avons découvert qu'il y a qui tout le monde qui est là. Nous avons le besoin de connaître nos lycéens qui sont depuis la commune de Mongafula, dans le quartier qui est Mouinzaga, dans la concession, il y a papa Donatien Kao. Zambé, Azalan Abissonios.